Monsieur Barnabé Milinganyo, bonjour. Merci beaucoup, Peter. Journaliste mignon. Il t'a vu dans le bali to bali des gens. Te oyebi nga azaka fanatique no ya grave. Très courageux, très engagé, Peter la Bogar. Bato na babote na en principe il fallait obanga biloko oyo. Mais yo kota biloko oyo ndenge nana kosa. Nana kosa. Merci beaucoup, en tout cas, d'avoir répondu affirmativement à notre invitation. Vous êtes le président du Rassemblement de leaders congolais. Vous êtes un homme qui n'a pas froid au dos ou peur pour dire tout haut ce que vous pensez. Bon, pour expliquer à moi, il faut. Moi, j'ai 50 ans. Ere baguerre ebanda epa na biso, po biso vraiment na génération na biso baguerre ebanda na 85, ere Yoweri Museveni bakweyisi ba Idi Amin wana, bakweyisi ba Obote na Bauganda, ere bagénéral Mayele baobeta Bachad, bazobeta bato kuna. Banda période wana biso tokaka guerre, tokaka baguerre. Baprésident burundais bakufi, baprésident rwandais bakufi au Congo, boye na boye na boye. Mais Peter, tika na biso vérité, génération na nga tout, bamaster na nga tout bakenda poto, babaccalauréat, banani bakenda poto période wana. Obike nga na tikala. Mpona nini? Eloko nayinaka lokola camp de réfugiés, omoni ata naotala batv, baréfugié syrien, baréfugié turc, nayina camp de réfugié ya kosakana te. Donc ngai nalingaka camp de réfugié te. Mpo na nini? En fait, toloba nano vérité, ntango baenyele na otuele bazuele bayaka na bangombe na bango, bakoti, bazwi mboka, ba ADF baye, bavandi, bazwi mboka. Est ce que vraiment ndenge toyebi kaka Matete ya bajudoka, hein, ya bafélix Wazekwa? Parce que ngai nabangaka Matete, obi ngai nakɔtaka Matete te. Ngai namona on dirait batutu bazalaka baceinture noire wana. Oh, po ngai naya kino te. Ntango nayaka na 2003, soki ozokende aéroport dimanche, surtout dimanche na ntongo, confinement ka nde, terrain boulevard wana nde ezalaka entraînement. Bato bakokima mbangu, baphysique. Baphysique, banini, bachampionnat ebele toza, baboxe, bajudo, bamomi comme bajo ya Matete, ndambo ndambo bajo ya Lema. Sikoyo imagine toi, sikoyo balobi kaka kino baéthiopien baye, bakabikabi Bamatete, bavandi mpe bandako ya Matete, bajudoka na yo omona bango ndeni eosimba te. Biso tutu ya mibali, ngai na comprenaka te ndenge nini bato mosusu bakoya libanda me mpe bavandeli mpe Congo. Jamais, jamais, jamais. Yango nde esala biso tosimba manduki te. Évidemment kutana mpe mwa chômage ezalaki. Je rappelle ici aux anciens rebelles. Obiki ata otubeli, okomi sango, okomi prophète lokola Denis Lessie, soki ozalaka ndoki okobosana formule te. Nayebi yo vérité. Okozongela kaka fond. Soki eyindi kaka awa, soki eyindi awa, naofungola nzela te. Bon, actualité, procès Vital Kamerhe. Vous avez suivi le procès. Quelle analyse faites-vous après avoir suivi ce qui s'est passé hier? Bon, par rapport à hier, d'abord, Sony, hein. Sony, ce procès-là est en train de démontrer pour la deuxième fois, après déficit de management à Corona. Le procès VK est en train de démontrer que bah, intellectuels congolais, surtout bah, au plus haut niveau malheureusement, bah, ebi projet te. Projet, mot projet, bah, éviter. Président aza na vision, parce que vous ne pouvez pas parler projet sans vision. Président lobi, bon, je vais améliorer conditions ya basoda. Maintenant, quels sont les objectifs? Tout objectif est smart, spécifique, mesurable, atteignable ou acceptable comme tu veux, réalisable et timing. Tanga mpe mwa moke. Mais talaka yo te. Mais bajo wana, soki otali projet ya 1500 maison wana, oui, c'est spécifique. Ok. Est-ce que c'est mesurable? Est-ce que c'est atteignable? Est-ce que bavie baobeta lwaza soni, bayebi contrat te? Ça m'a fait de la peine. Contrat ya 1500 maison, hein. Ekoya te ndenge Kamerhe otombola yango wana na ministre Bitakwira, ministre ya développement durable, ozoya na contrat na maboko boye ya niveau contrat infrastructure, non. Ezalaka ndeni? Le contrat a quatre grandes parties, tout contrat infrastructure. Un, première partie, partie juridique. Mais bango to bosuka kaka na raisonnement ba juridique oyo ya ba loyer. Omoni tobetaka les bailleurs, les locataires. Te wana contrat te. Contrat aza na partie juridique où vous définissez les obligations, les devoirs, les droits, les ceci. Il faut bato na bato badéfinir yango. Ça, c'est première partie. Deuxième partie, les spécificités techniques. Il faut ba retracer par mètre carré. Ça doit coûter combien? Tokotia nini? Lokola eza bandako, barre de fer ya combien? Brique ekozala dimensionnement ndenge nini? Or, 1500 maisons nyonso wana, nivellement ekozala te. Ekozala ndenge moko te. Donc, bref, la discussion là, côté partie technique, il n'y a pas d'étude. Il n'y a pas eu une étude préalable ya kosala yango. Donc, côté wana VK abeti pembeni. Vieux Rwaka ndenge tobengaka biso mibale. Donc, vieux Rwaka abeti pembeni côté wana. Il n'y a pas d'étude spécifique. Trois, le budget. Comment est-ce que vous allez élaborer le bordereau de prix? Il se vante que, oh, contrat Bitakwira, bandako ezalaki 35 000. Oh, ya biso, ndako eza 19 000. Kitisi na 19. Mais procureur ayebisi bango ke biloko wana na Turquie ya 2000. Il n'y a pas d'étude. Lobi na kamwe leki na ye direct. Alobi non, biso tobanda osala dossier Sanibo, bayeli biso tosala Ousmal ya 3000 maisons, tobeti na Google. Vous avez vu quoi na Google? Parce que Ousmal là n'existe pas. Il y a même un associé, moi, dans 7 mois. L'intellectuel congolais. Donc juridique, technique, budgétaire, il y a ce qu'on appelle les éléments transversaux du projet. Lokola bobeta Camp Tshatshi, 300 maisons. Bokotia goudron, bokotia badalles. Bokosala caniveau, bokotia ba parking, bokotia ba terrain ya basket, bokotia cantine, tout ça nde babengaka les éléments transversaux d'un projet. Imagine toi sikoyo, do il fallait ezala ba brouette nde eya. Soni ya kosakana te. Je regrette vraiment. Ke moyibi eza na makambo oyo. Non, c'est-à-dire que ma précipitation, lokoso, Kabila est dangereux parce qu'il les a piégés. Nani? Joseph Kabila. Atika 1 milliard 350 millions. Ezalaki ya kodamer te. Il fallait pas kodamer la Rwanda. Badamango. Oh. Mais parce que Bitakwira alobi boye, na ministre ya budget. Biso tozalaki na projet oyo, il fallait bapesa biso ka avance à 7 millions. Tobeta une année, ba papier etikala lokola ya wese na mesa. Lar ezalaka te. Ere bango bagagner kaka boye le 25 janvier. Bagagner pouvoir. Ere bagagner pouvoir. Wana Fatshi na Vital. Te, wana Fatshi. Ah, Fatshi. Fatshi vite. Non, parce que wana ezalaki baterme na ye, ezalaka lokola kambunde bandolo bakonage oyo bakaka bamini fretin. La preuve, bango tu mibale baza te, kope ezocontinue. Sikoyo bakomi kuna na février, bamoni biloko, babalibali nanu mbangu mbangu mbangu, suka tokoma na mars, babandi sikoyo kodécaisser. Ministre ya finance alobi azwi pression, alibéré 57 millions. Gouverneur ya Banque centrale alobi boye: nabimisa lar wana na pression ya urgence six fois, deux fois nde ekenda na ordre de paiement oyo babengaka OP. Donc mars, avril, 57 tiaka ekei. 57 millions. Etamboli mpe ti mpo wana azwi lisusu mosusu ya 58 millions kaka na pembeni pembeni wana. Sikoyo ti mpe ye moko amoni awa nabeti 57 millions na Sanibo, akoti Ousmane, ebeta 58 millions wana. C'est très dangereux, niveau ya bambau na banzala oyo biso toza nango. Omona bato baosalaka na mbongo ya mboka boye. Non, c'est-à-dire yopesa méchant. Oui, mais l'autre paire de manches, bandako yango mpe Jamal atongi te na Camp Tshatshi. Omoni général ya Moura, ndenge tobengaka awa, de la garde républicaine, qui a reconnu qu'il y avait 211 maisons, je crois, des belles maisons habitables. Président Kabila amekaka bulo wana. Soki okei na aéroport ya Njili, côté ya base aérienne ya force aérienne wana na ngambo, biso na Grand Tavo tobeta 10 palais, anga asala yango bapilote, bamaison préfabriquée. Mais très vite il s'est rendu compte que non, kopo eza faux, baobeta lara pamba. Peter, yo ya mutu na ngai, zwa kaka boule, kende na camp Kabila na Matete awa, hein? Beton akita wana, aya komona mpo kuna epari ezalaka ba huit famille na kati ya ghetto wana. Yebisa bango sikoyo: non, nalingi natongela bino bapalais. Banani bakotoka mai, banani bakobeta brique. Omoni bajudoka tout ya Matete bangaki batika, bangi babeta kaka brique, bangi babeta brique. Mboka oyo, mpo obeta brique, bazwaka zelo na caniveau. Mabende oyo, fer à béton ezalaka awa, tôle eza awa, clou eza awa, peinture eza awa, ciment eza kaka awa na 45 km. Boni boni bino bokende kobimisa bapalais na Turquie? Tuna ingénieur nyonso oyo atanga ya solo na IBTP ya solo, akobetela mpenza WC ya cuve, biloko nyonso bien, palais wana ekoleka 12 000 te. Nayebisi, tuna ingénieur ya IBTP ya solo. Ce qui a aussi fait mal, c'est quand le conseil spécial, hein, principal de la présidence en matière de finances et d'économie, altercation à un directeur de cabinet. Pas même Kazolba, lui il est dangereux, il faut me protéger. Comment on a, à ce point l'État, présidence, bato bazo s'entre-déchirer boye? Est-ce que ça soni te pour la régime ya sika? Eliezer, moto na yo député, alobaki kuna bato baotia bafoto na se ya masasamba, mosusu na se ya makolo, bakomi ofutela baféticheurs. Bafoto bongo. Mpo soki akutani kaka na béton, béton andimaka biloko nyonso oyo ya kosala. C'est très dangereux ce que vous dites. Il y a eu les annotations du président. Yo oza directeur de cabinet ya président, vous n'êtes pas une institution. Basoni nde yango wana. Tu ne peux pas écrire au président: «J'ai écrit au président, j'ai écrit au président.» Toi, tu as écrit au président. Maintenant, qui va lire pour le président? Parce qu'il y a des cerveaux, il y a des matos ya président. Elakisi que eloko babanda oloba na ebandeli ke soki oza ya UNC, okovoyage, mais soki oza ya kote mosusu, okolia te. Po bato wana mpe bauta bapoto, bayaka na balogique, bazalaki na banyonga ya froid, bazalaki na banyongo ya loyer, classe ya bana, bazwi opportunité basomba baappartement. Botalaka lar, botalaka, tala bavoyage babanda okende ba ebele ebele. Nayoka sango, nayebi te yo nde oyebi ke il paraît jour moko peut-être se retrouver na jet ne 27 personnes oyo ayebi bilongi te. Peut-être commencer à voyager avec deux ou trois avions. Bokende kosala nini? Il fallait babetana, mais sikoyo veka alingaka alakisa bango ke non, nga na ambiaka, nga na faci vite, abandolia ye moko, yango wana ezwi ye. Tomoni bana baye, bamadame baye, bandeko baye, esali epesi pasi. Bon, j'ai eu comme impression que le juge a compris et il a eu pitié, hein, parce que la logique ya kolobaloba ya Masaro wana, je ne connais pas la date de naissance, mais entre temps tu as rempli na bacadastre. Cadastre koto olobi ke baremplissaki nyonso. Yo olobi: «Je ne connais pas, j'avais seulement donné le nom.» Bon, mère, banda 20 ans quand même, banda 20 ans osalaka mombongo, banda fait de l'amour, po mokolo abeta fait de l'amour à l'âge de 30 ans. Oza moto polémique. Mare abeta baimo banini, mais tala mopiko yango, bacadeau yango kaka. Rais mpe Kabila bala awa te, Kabila bala awa, azwa cadeau te, mais bango mare obetaka baversement à partir ya mois de mars, kaka à partir ya période ya Jamal. Donc koteka baimmeuble, koteka babijou, banini, ebetami kaka na période wana. Basambaka bongo te. Ngai alingaka Amida trop, mais balobaka bongo te. Balimbisa biso. Soki moto nasalaka, soki ngai nasalaka epa na yo, bakoyaka epa na ngai jour ya matanga te, mpo kini matanga ezalaka na salle de fête. Obika batuni mare asalaka wapi. Ah, moto na ngai, moto okotiselo ba 800 000 na banque, oyebi pale na ye te. Omoni balokuta wana, coaching na bango ezalaki bien te. Comme ça nde feka alobaka: «Nayebi Jamal.» Premier jour, «Nayebi Jamal te, nayebi.» Vous allez traiter avec quelqu'un de 5 ans, 5 ans, obi soki oyebi biso, banda kocompter 1 dollar, 2 dollar, mpo okoma okozwa grippe na corona mpe okokufa. Machine nde ekontaka bambongo wana. Donc yo moko boye 1 2, okokoka te. Mais votre collaboratrice, oyebi te. Je ne sais pas si elle habite vers Limete, 10e ou 3e. C'est elle qui vient vers moi. Mais moi, je ne vais jamais vers elle. Non. Tolinganaka. Aimons-nous vivants. Comment vous entrevoyez l'issue? Il y aura des condamnations ou des acquittements? Lobi kaka namoni mpo juge wana oyo ya sika oyebi ke banda biloko azoseka te. Baye koseka quand même, ameni amoni mwa pembe ya Mida. Juge asiki ti mpa nazolia te, abandi procès banda ntongo ti poko, aoseka mpe te, mais aseki ere amoni shati. J'ai compris ka kolibérer bango, mare mwana bakokende. Il n'est pas possible que VK soit sauvé. Oh. Nayebi yo vérité. En matière ya mbongo, même pour 1 dollar, on peut t'arrêter. Batindi yo kende ndenge bapeti baza awa, otindi yo kende kosomba mega ya 10 $, ya elie facture ya 9 $. Soki 1 dollar emonani te, okangami. Okangami. Nayebi te via kobika ndenge nini, nayebi te. D'abord parce que c'était lui le concepteur et puis via Il agissait au nom du chef de l'État. Non, il a dit qu'il a été directeur de cabinet dans plus de 12 ministères. Et puis azobeta jurisprudence eza appuyé na texte te. Ntango abetaka communiqué na ya koneutraliser cabinet wana, oh, esalemaka kaka bongo. Wana ezalaki période ya maréchal papa. Awa te, oyo eza bapouvoir ya démocratie, ya coalition. Yo obetaka communiqué, oneutraliser, non, esimbaka te quand même, entre nous soit dit. Donc vieux Rwaka, il ne va pas s'en sortir côté wana. Ce sera compliqué. Comme concepteur intellectuel, à son niveau, comment il a managé ce côté management des projets, via kobeta ata atangi Fatshi ndenge aotanga Fatshi tout le temps, rien. Est-ce que ça acharnement te na Vital mpona kotia de côté mpona 2023? Non, lui-même, lui-même, lui-même. Et c'est là où moi, Vital m'a blessé. Côté wana, vieux VK m'a blessé. Tu es à un pas okoma président de la République, un pas. Tu peux pas faire des choses comme ça. D'abord kondima kozala directeur de cabinet, bato nyonso balobaka vieux lokola andimi ozala directeur de cabinet, eza na eloko moko akobeta awa. Bato toyebani, toyebani bilongi, toyebi ndenge vieux akosotela rwana te. Imagine toi, Papsi resté à la maison, atikala kaka ke non, Fatshi vite atikali ne na pale, betanga kaka kotale na pale, baye mpe banda kodame ndenge babetaka wana. Sikoyo vraie réunion VK JKK na elingaki ezala sikoyo na elengi nango na poko ale adame mbisi epa Kabila, et puis aya babando tinda esiko bacarburant na ye. Mais kondima kozala mutu ya mosala, donc na conseil, soki mpenza azoyemba, ye mpe azwi carnet kaka lokola nga, akomi kaka lokola nga quoi. Donc azokoma, baotinda ye mpe yaka na bagraphese wana, viaki azwi bagraphese bale 27, ye mpe abandi kotuna compte eleki nanu te, eleki nanu te. Donc ye mpe azozela salaire, ye mpe azozwa carburant à l'État, prime à l'État. Masango eteli to eteli te. Basalaka bongo te, mpo bino baa baentrepreneur, vous êtes des jeunes, vous avez de grandes responsabilités, mais osignake pa mutu te. Ntongo oye osali bareportage na yo, vrai journal eleki, bato to basepeli. Dans 10 ans, 20 ans, mais eloko ekozala lokola bafigaro. Voilà, vision yango wana ekozala lokola Figaro. Mais yo ndimi ozala okomaka boye, lokola bazwa yo, bazwa yo okende na RTNC na biro ya Kabulo. Eza kokoso sikoyo. Reportage ya match ya Orange. Maintenant, le problème qui guette aussi, c'est juge asika ye, mais ya kala akufaki, babeti lisolo ya poison, lisolo ya mayonnaise oyo agoma, oyo eza mwa compliqué. Mais likambo ya poison ngo mpe ezoyinda na présidence, bazotanga kutu bato, bazotire kutu bato mosusu. Donc c'est-à-dire na bato mosusu bakokoma présidence te, po niveau bozosokola bino bato ya Est eza dégâts. Ah, oyebi ke babenga yango mauvaise coïncidence. Prévenu azoyoka te, alobi nazoyoka te, masque na ye lokola bamotard wana, mpo vieux wana mpe azalaka na masque moko lokola bamotard. Est ce que ekolongwa te? Avocat ye balongola masque, vieux alongoli masque. Côté wana, les gens doivent faire attention. Pite bino baa baleader, faut bopekisa bato. Qui est le premier suspect na liwa ya juge? Moto ayaki na masque te. Ngai namonaki kaka loboko ya lokola moto arécupéraki micro ya Papa Wembo. Type wana aye, apesi, azwi masque ya bamotard, aye na masque ya bleu. Kisasa mobimba, Congo mobimba, nulle part bazotanga kombo. Ngai nayebi kutu kombo na ye te, omonaka liboko. Mais ekomi lokola masque euti pa VK, ebaluki partie civile, eke partir. Ye nde azoyoka te, naomona te, nazoyoka te. Malheur esukaka mpe wana. INC mpe asali erreur, celui qui se sent morveux qui se mouche. Oh non, enquête indépendante, non, il fallait pas. C'est s'accuser, hein? Non, mais Kamerhe n'a pas intérêt à tuer les juges, non. Il n'a pas intérêt. Parce que na eloko, il n'y a rien. Baokangaki kaka mpo abetaki mwa deux clairons. Mais Jamal ah, président balibanais te, bati bana. Ine moto azala président balibanais? Oui, et puis il est là depuis 68. Sanibo eza ye, Ousmane eza ye. Lui, il a intérêt. Et puis alobaki na koloba na arabe, obiki nga na obanga ozwaka ju boko viabeti ushara bakachikachikaka pa makala epanzani. Baterroriste ya balibanais baye bapanzi plan wana. Yango wana, il faut korenforcer. Général Kasongo, il faut atia mpenza ti Selembao, ti Bandal, bato bapusana te, ti mpa na kobare Rawbank, baindien wana, parce que image ya Rawbank ezobeba te. C'est quand même une banque, baoternir l'image na bango. Mais personne ne voit les intérêts de la Rawbank, personne ne voit les Libanais. Baomona kaka mobali ya tala ndenge mpe vi akondi mandefu yango mpe ekomi pembe, boloko ya bien te, boloko ya bien te. Donc suspect type wana yaki na masque wana. Présidence. Il y en a même qui refusent d'y aller. Hein. Mouba qui tirait un boulet rouge. J'attendais quelqu'un pour qui moi j'ai beaucoup d'estime. Hein. Before, puis pour les intimes, c'est vieux. Mais bon, pointer du doigt, il peut s'y passer une opinion. Soki na Epenge, Prince Epenge, oyiki azalaka na parti ya Chaloupe, mais amoka bacommunicateur ya Lamuka, abeti nga na plateau, alobi la mayonnaise du Kivu. Non, c'est très fort, c'est très fort. Nous sommes des Congolais, nous tous. Et là, je pense ane Mwana Nsemi abeta voyage moko na bwa bouvier. Bato ifo bayoka eloko wana. Bokolinga mabele ya Kivu te, boyina biso. Peter, nous, nous sommes nombreux par densité na Kivu kuna, nombreux. 85% bato omonaka oyo basalaka politike oyo baleka na RCD, baleka na Est, badaya te. Biselele oyo before bazoloba wana, aza moluba, aza moluba. Aza moto ya Est te? A moto ya Est te, bandeko, a moluba, mwana Kasavubu. Kanu ntango biso tozalaki na ECD, biso toyebaki balingala te, toyebaki na biso bakinois te. Lui aussi était du RCD, non? Oui, mais point focal ya koyamba bapoliticien, moto ayamba bato tu wana, bamobaki wana, avandisa bango na bayusi wana, zango napesa bango balare, bango tu baolenga nkoi, badiomi, bapoliticien tu, bamende, batambwe oyo nyonso oyebaka, basesanga, baendu, tout le monde, tout le monde est passé par là. Moto abandi oyamba bango na aéroport before, moto ando tia bango na bahotel before, kopesa bango baprime before, kolukela bango biloko balingaka na poko wana before, abomaka bango te. Et puis tout ce temps, on est ici. Bon, même présidence yango na Palais de la Nation ezaka Mbujimai na Mbujimai te. Oh, yo bato to baodaye kuna ezaka Bachilombo, Molumba, Kalonji, Chilombo, Molumba. Conflit entre Kasaïens, conflit entre bato ya poto na bazoloba baprofessionnel na bachan na bachan, eosimba te. Bapasteur professionnel na baloko, eosimba te. Denis Leti kutu alobi soki kuna okozwaka 200, baokaba te. Il y a trop de conflits, il y a trop de fétiches. Mais tomata, tokita, moto na ngai porte parole munoko, c'est-à-dire type wana bafutaki kaka mpona moto ye eza mbanga ya président. Soki alobi ha, bafuti. Soki alobi ha, aleki na TV, alobi corona nde ezoboma bato. Mais après bafongoli lisusu enquête mpona bamort na présidence, finalement bazosemokelana. Bah, parce que vieux Kasongo ye alobi que corona nde ezobare bango, mais vieux Mubake, vieux wana obiki na palais na bakomi ici vente Fanta au pire et consort. Mobutu abenga ye: "Viens travailler avec moi." Aboya mpo banda politique na ba CNS te, ba 90 92 wana. Un homme de conviction, de constance, hein. Bomanza alobi bongo, Bomanza alobaka boye: "Yo obetaka mbanga na Kini, osiko so okende epa na bino." Soki olandi Bukavu ti Mwenga, chef lieu ya territoire ya Mubaki, ça fait 145 km. Soki opesi ye car, akenda kosala 6 mois na nzela, balabala eza te. Mzee abenga ye: "Zala ministre na ngai." Atepe rien. Nauti kosala enquête na ye kaka ye moko mpo aza morega te. Apesa barega combien misala? Rien. Tshilombo abengi ye, abi moto na ngai, vie, yaka, yaka. Fatshi abengi. Abenga ye, abenga ye. Abetaka video wana, alobi naokende kuna te mpo before aza kuna na Barwandais mosusu, ngai nakosala mpenza te mpo Barwandais bazali. Ah! Mais ntango tobeta Alliance pour la sauvegarde ya dialogue interne, nana atikala représentant ya Etienne na Est, kokendaka bakigali wana, vie Valentin te. Est-ce qu'il n'y a pas de danger de stigmatisation dans cette question? Est-ce que on ne risque pas de diviser tout un pays avec cette question? Non, on doit faire attention. Génocide mpe ebandaka bongo. Oyebi, c'est très grave. Heureusement, loi sur la criminalité, cybercriminalité, eza déjà adopté dans le gouvernement. Robert, amoni Robert. Mais oyebi ke jour moko babeti ye ke non, bato batindiki, bato bakufi na résidence na ye. Oyo esiko suka na eloko. Oh non, société moko ezopangosa bakiti na basani na batase na présidence, eza ya Rubeshi. Ah, oyebi ke Azarman, tension emati, vie wana abimaka te. Rubeshi, yo so omona ye, vie wana abimaka te, vie wana abetaka kopa lar te, vie wana azalaka makambo ya momi te. Pasteur yako moto alakisa ngai, Barnabé, que tu peux être chrétien et politicien, c'est Rubeshi. TCP balobi donc. Mais okende kobeta. Moto baku. Oh, grand frère na ye. Ah! Non, attention avec ça. Ceux qui font ça, baoseka, mais c'est très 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 dangereux, très dangereux. Tokopanzana kaka pamba boye. De toute façon, chez nous, il y a des lait, les miel, hein. Bangombe, bapomme de terre ezali, on peut aussi vivre. Mais c'est pas bien. Il faut botelemela yango, bino baleader lokola yo Peter. Je te confie cette responsabilité là. C'est dangereux. Bosokolaka kaka maboko, bolata bamasque, botia biloko na bino wana, topesanaka mbo, tosuka kaka na bakude, à part chéri no quand même, tosuka kaka na bakude. Mais ezala te bapano ya primature, bapano ya primature mpe osala loisir eolakisa Premier ministre aoseka na ye kaka. Coronavirus ezoboma bato, donc moto azolobela botia force tranquille epa na ye, mpo epa na ye bato baoda ye te, epa moninga bato bazoda ye. Ye aza donc le chargé de communication. Omoni erreur ya communication. Nous, nous sommes dans des questions extrêmement sérieuses. Bokotombola bapano te ya Premier ministre aoseka, aosala aucun geste, alati ni masque, aoseka, aoseka. Et puis bokomi na se force tranquille. Sikoyo beto akotia nini? Nyonso wana kaka, oh non, société moko eza kuna ya Climatisation ya Robert. Ya kosokola batasi ya barubero, ya konika batoilette. Sikoyo bato bakokufa kaka. Imagine toi sikoyo mare wana, mare wana, nga na kopesa kombo, naboyi nabima lokola moto na biso wana, mama ya chargé de mission ya chef de l'État. Cette image là m'a beaucoup marqué. Chargé de mission chef de l'État adaya, mare na ye asali video à partir ya Poto, alobi na Chiluba: "Bokunda mwana na nga te, bozwa nzoto wana, botia ye formol, botia na cercueil, botia na chambre na ngai, bokanga, nga moko nakoyaka kokunda mwana na ngai." Pa 19 heures bakunda jo wana, bakunde mpenza butu butu. Mutu ya bongo azala sikoyo na supermarché na Poto, baosala, baomeka bakalbar, baomeka baplan na kati ya boutique, bayebisa ke no, omoni oyo mwasi ya Rubero to oyo fille ya Rubero. Mais soki mare aza na gilete te, minu nde akobeta te. Omoni ndenge bakokolisa bato haine, bakokolisa bato haine. Moto na nga moko boye ayebisi nga, mwasi ne aza moto ya Est, akomotuna ye soki alambeli yabi karuho eza na damage oyo te. Omoni ndenge komo atake mabala. Non, c'est pas bien. Il faut totelemela moto asalaki bongo, même à commencer par Valentin Mubake. Il faut bakende mpenza epa ya Mbongo, epa ya cardinal. Lisumu ya bongo okotubela yango na baDenis Lessie te. Il faut mpenza ekende epa ya Mbongo ye moko, cardinal nde atiela bango maboko. C'est très mauvais. D'accord. Ensuite, coalition FCC Cash, avant de poser un mot, comment yo menacer président de la République? Atali vidéo na yo moko na réseaux sociaux. Oh, menacer, olobi que vous êtes rebelle. Ce que Félix Hassan pour ça réussir, faut travailler bino ba rebelle, bato bala makila na maboko. Comment on défier mboka babi yo nous mokangami? Non, osali bien otu lokolo ti nga nakomenacer président te. D'abord, abeau-frère na biso et puis ya mokristo. Nga alinga Beton, na pire fanatique ya Beton. Kabila travaillaki na bino, ye mpe il faut atravaille na bino, soki te akoéchouer. Bino barebelles. Wana eza histoire, bato badramatize te. Kabila, quand il arrive au pouvoir, qu'est-ce que Kabila a fait? Eloko ya liboso, Joseph abengana tous les collaborateurs ya père na ye, tous ceux qui ont travaillé avec le père, abengana bango, parce que Hérode alingaki banda obenge mon fils, mon fils, mon fils. Abengana bango. Jikaka bandi négociation na bashe Okito, négociation, négociation, pas toye awa na 1 plus 4. Pendant les 1 plus 4, Kabila asala kaka eloko moko, qu'on neutraliser la belligérance. Mais il nous a neutralisé comme il nous a fait confiance. Jamais balandela biso na police na Kisasa. Alobi bon, abandi siko kobenda bato ya mayele. Tango Fort vient, Sylvain Bouki vient, azwi baofficier tout, bameilleur oyo ya biso nyonso ya armée, apesi bango baresponsabilité na état major, apesi bango barégion militaire, toutes les régions militaires. Tia naza koyebi biso, toutes les régions, même les brigades, okozanga jamais moto ya RCD. ANR, la même chose. DGM, la même chose. Apesa biso baministère, apesa biso baentreprise. Il nous a fait confiance, il a atteint son objectif, il a laissé le pays non balkanisé. Sans eau, sans électricité. A organisé élection na mbongo. À cause de vous, il a échoué avec ses deux mandats. Ye azalaki kaka na objectif alternance, atika mboka non balkanisé, aorganize élection na bato na mbongo na biso. Tosala 5 chantier. Nga Barnabe oyo nalala na bachantier. Omoni Triomphal oyo nabeta 4 mois, tosala kaka défilé esika oyo roi de Belge batika te. Ngai nakenda bachantier nyonso, porte parole ya les 5 chantier nde ngai ti asilisa to asilisa te, asilisa 17 ans na ye na pete na kimia. Lelo akomisa ye 9e. C'est comme ça tolobi, toyebisi beau frère na biso boye: tata, kolanda bato wana te, bazoyelo bafrançais o mama lukai malu bimpa bani te. Politique ekendaka bongo te. Selon les livres 48 lois du pouvoir, omona publicité mama Akasi asalaka, ministre économie na corona, c'est la vérité. Livre moko ezalaka na droite na overifie yango, bakomi les 48 lois du pouvoir. Soki otangi livre wana, balobaka basalaka na bato ya famille te. Soki oza awa, soki olingi mosala no ekende bien, kozwa mwana grand frère no te, mwana petite sœur no te, mpo kozala difficulté ya kobengana. Akobeta balare moko awa, ekomaka yo ozalaka bongo, yo ozalaka bongo. Mais soki aza noko na yo te, aza moto baza bazuele, ayebi yo lare, akotaka boloko kimia, akota boloko kimia. En fait, ce que dit le pouvoir, c'est ça. Maintenant awa ekomi président alingi asala bamise en place, alingi asala bamise, abandi na JR, heureusement atiki tipi wana. Soki alingi asala bamise en place na armée, alingi asala mise en place na baentreprise, logique ekomi kaka: ah, bato ya mayonnaise bozala pembeni, biso nde bamalu bimpa tozwa te. Bino wa bandulemani, bakabuya wana bateka bacarburant. Omoni Kabuya atekaka carburant na Kasai, bato mona babato ya bato mona nde ayebi munduki te. Tipe na bino wana ya Louisa wana, bando oloba a grand nageur na Louisa, mama ya lac eza te. Biso nde toala balac na bakivu, batanganyika, bagrand nageur nde biso. Jika kaka najaka likolo ya mabanga ya fleuve wana, ere baniki ye, omoni te ye moto azindi. Non, basalaka politike bongo te. J'ai dit: monsieur le président, fais-nous confiance, nous avons l'expertise. Vous qui? Biso kaka baoyo bato ya mayonnaise, biso bato ya Est. Bato ya Est nyonso boa bato ya RCD te. Bino barebele nde Est nyonso eza bato ya RCD te. UNC baza na Est, Busa Nyamusi baza na Est, ainsi de suite. Bajulien Paluku, bazoe Kabila, bajanet. Zoe aza na Tanganyika. Eza kaka Est, po Est ebandi banda Aru tika Sumbalesi. Biso bato ya, ah, donc yo otikali kaka les trois Kivu là, bon. Trois Kivu là. Par exemple azwaka Matata te. Mais ye asali te, aéchoué na Kabila, macroéconomique emonani te. Kaka ye nde yo outi kolobaka soko le du pouvoir, faut kotia bato nyonso pembeni, neti Musa asalaki Kabila, tiaki bato ya Mzee pembeni. Félix faut azwaka les mêmes qui ont échoué avec Kabila pour recommencer encore le même. On prend le même et on recommence. Sous Matata, Maluku, gare centrale, 500 francs. Sous Matata, Bukanga Lonzo, 400 millions. Mbongo ekenda. Eloko wana, tipo moto asala projet wana akenda na États-Unis, Tshibala nde ayebi. Sous Matata. Mpo Matata aloni kaka masango, moto aye kobimisa masango Tshibala te. Sous Matata, vol Goma Kinshasa oyo ezalaki plus cher qu'Afrique du Sud ekoma 200. Sous Matata, bato ya bureau ya l'État bazwa ata climatiseur. Sous Matata, c'est le meilleur de premier ministre, astabiliza mboka oyo. Tipo wana, soki kaka azongi, to ekokita ntina 12. Ah, Matata azonga na mboko. Soki akomi premier ministre, to ezongi ntina 12. C'est-à-dire, c'est les changements bato bakolingaki, Bakongolais balingaki mpena changement ma mingi. Omoni, bachangement, il faut pas ezalaka autre toi que je m'y mette. Batombolaki bango. Tu as suivi discussion ya conseiller économique na directeur de cabinet na procès avec ti moko abandi koyebisa ye ke nga na tanga ya solo. Bato ya poto batondi na présidence, baokitisa to te. Mpo na nini? J'ai étudié à Versailles lokola Soraya ya na ye Daida aza kuna na cabinet ya Veka, baokitisa to tena bando okoma projet oyo. Daida amonaka yango te. Non, nous les anciens, je te dis, 85%. Mende Lambert, toloba te ke oh non, bazongisa Matata. Entre Jolino na Mende, yo kopona nani? Ata moto aza lokuta chaque jour na TV, lokuta na oyo apréféré aloba na eloko te, ntango eloko eza te, nani aza mie? Obike Mende bando okosa te. Na vérifia na baannuaire tout, na vérifia baconférence de presse ya Mende. Obike Mende bando okosa te. Mende savait rendre les choses neti jour abeta, jour aliwa ya Chebe. Obike même les kino, même bino bato ya Limete, bango 10e rue bakomo regretter. Mende savait rendre les choses. Nga azalaka fanatique ya Mende. Natuni yo kaka bon, entre image ya mboka mpo ebima bien, entre Jolino na Mende, ye oponi nani? Ndenge amina otoyo mituna, moi na répondre te, mais nga na répondre nga na motuna entre moto aza lokuta na moto apréféré kokosa te, kovanda kimia. Entre Mbusa Nyamwisi na mama aza ministre affaires étrangères lelo, yo omoni nani? Entre Kabila na Félix Tshisekedi, yo omoni nani? Namoni Tshisekedi 10 ans ti 2029 et puis nga nazwi. Coalition avenir nango ozomona ngo ndenge? Non, pepele pepele. Coalition eza likambo ya Jikaka na Fatshi. Bango mibale baza na deux caractéristiques oyo esepelisaka nga: passion du Congo. En tout cas, béton aa na bolingo ya mboka, Jikaka mpe aa na bolingo ya mboka. Ya mibale, le respect de la parole. Jikaka respecte la parole, asisa bidimbu te. Béton, tozomona modimbu azosala. Dieu le Père a parlé, Dieu le Fils a parlé. Wana ye tokojuge après fin mandat. Mpo makambo état de droit, eloko moko naosepela na béton, eloko ya "je vais voir clair". Obiki phrase wana kaka nde kosauve mandat ya béton. "Je vais voir clair", abeta yango na 100 jours, okomasa voir clair. Abeti yango na aéroport modulaire, tozela sikoyo abeta yango na riposte baeteni. Abeta mpe baérogard, 555 millions mpona baérogard. Fatshi a déjà dit "je vais voir clair" na makambo ya aéroport. Simbank ezosenga mbongo na bango. "Je vais voir clair". Grand Hôtel Kinshasa bateki. Azwana kaka nga nakozosenga kutu fa abeta yango par semaine, "je vais voir clair". Mais bon, alobaka ono ovanda na Beni, ye akomi na Ntsele, moningane na Makala. Donc coalition kozala pepele, personne ne peut bouger ça à part les deux, parce que bango moko nemi ayebisaka biso, alobi c'est pour la République, eza nde intérêt ya mboka, ya baintérêt ya Bakabonde te. Banani bango mibale bazongeli ventilateur te, akomo regretter frais de fonctionnement ere Mabunda opesa ye ba 100 000 chaque semaine, aoronfle, aovisite chantier na bajeep ya noir, komatela moto bandaki Ngabwa ti 14e rue, akozongela yango. Mboka oyo tomona ba grand prêtre baleka, mais bakenda wapi? Baseti yale mpe bazalaka te na mokolo ya pombo. Baroberwa. Bavundu awe. Sikoyo bato bokota boule béton au même moment, a perdre vundu awe na ye Veka, a perdre seti yale before, a perdre. Before asaki. Hein? Before asaki. Mais niveau bauti apprécier. Omona teke bazolinga babebisile. Obiki vieux Kitenge Yezu mpe aleka na RCD. Vieux wana aleka na RCD. Tambwe Mwamba, Balamaki, tanga bakombo na bando biso, Olenga Nkoyi aleka. Bango tu baleka na Est. Frank Diongo. Frank Diongo atika kutu na mutu. Type wana beta 2 ans. Baodame 3 fois par jour 1000 $ chaque samedi et puis banzele tout côté ya ngambo. Mutu na ye, ye te. Ye moko aleka na mutu na ye. Diongo na 2006 na 1 plus 4 azalaka pire mutu ya Rubero. Frank Diongo omonaka wana. Na bando mone nga nazalaka na bando mone na résidence chaque jour. Nakofongola ba biloko ne mosusu te. Avie na nga, nga alingaka ye mingi. Tuna ye kaka, aza ingénieur, non? Frank Diongo abeta IBTP. Tuna ye soki palais ye akobeta palais ya 12 000 te. Ah, moto okotuna nde ye wana. Frank Diongo asala na IBTP, bato bayebaka te. Frank Diongo aza ingénieur bâtisseur. Tuna ye soki akobeta palais te. Baleka bango tu baleka. En fait, eza nango grave te. Est ce que Frank Diongo aza na mbula boni? Azala kwa ba 54, 56. Soki obeti mo 24 ans, akosote dollar te quand même. C'est normal na banzela kote wana. C'est-à-dire que RCD moto esala baautorité nyonso toza na bango lelo. Bon, ebele, hein? Ebele. Soki nalakisi yo image ya Thomas Lowaka, jour Thomas Lowaka aya na Sesanga, obiki Thomas Lowaka change te, alataka babotu na ye wana, baza bapeti ya zaidi. Ntango baya, j'ai leur photo chez moi à la maison, mpo nga nazalaka assistant à porte parole, nazalaka na archive tout. Na RCD? Oui. Porte parole ezalaka nani? Etienne Ngangura Kasoli. Mende akoma porte parole wana, oza suta. Premier porte parole ya RCD, moto atanga communiqué le 12 août, professeur Etienne Ngangura Kasoli, mobali ya grande sœur ya mama Denise. Batie na enseignement supérieur, parce qu'il fallait maintenant qu'organiser baexamen d'état et consort, nde komba ezalaki entre Kimke na Mende. Vieux alobi akotikaka soki bapesi Mende. Yango topesaka. Nga moto naorganiza remise et reprise ya Mende, ngai. D'ailleurs, Mende asala biso systématique, nabosana jamais image wana. Tokosala remise et reprise lobi, vieux ya change baserrure lelo na butu. Naya na ntongo, nameka baclé boye, vieux Mende Lambert. C'est comme ça. Donc baza ebele, nakopesa oyo bakombo nyonso. Yo lelo oza RCD ou to oza FCC to oza Cash? Nga na problème ya oyo batangisa biso na classe, ke soki ozwi mbala ya moto, okoti mwana na monoko, akoloba na esusu te. Ozwi tonneau vide, okoti yango mafuta, evanda nango nye. Moi, je suis congolais, moi, je suis républicain. Répondre na motuna nanga te. Ngai? Oza moto ya FCC to moto ya RCD? Te, nakoma na parti na ngai, nazali. Parti na yo eza wapi? Eza Oza Rassemblement de leaders congolais. Congolais. Naza FCC, naza Cash. Te, oza FCC nani? Oza na kati ya FCC? Nasinya te, nasinya te. Jusque là ozoluka moto akobenda o. Nayebisaki Jason amema nga mpe pa mama Olive te, nga mpe nazwa ta batomate wana. Wana moto na wana mama. Nakenda te epa mama Denise, rien. Sikoyo napona kaka boye. Obike naye koremarquer ke bato tu baleka na ekole Etienne bakabaka te, hein? Vieux Etienne boye, bamama basenga vieux Etienne mbongo ezalaki te, mpo azalaki ne chômeur 32 ans soki 37 ans. Mais bapeti tu wana baleki epai wana bakabaka te. Diomi, Fayulu, Fayulu yo soli alara, Fayulu, Fayulu akabaka te. Diomi akabaka te. Olinga Nkoi akabaka te. Nani mosusu wana? Badibanga akabaka te. Sami. Sami akabaka te. Beton mpe azokaba te. Beton mpe azokaba te. Ngai nayebisi président: attention, Léopold II atiaka makolo na RDC te, mais bando tindela bato babiloko sous le patronage ya Léopold II. Mobutu aye, Mobutu ozalaka na formule, okutani na Mobutu, osombi ndako. Kasi caisse ya leta ezokufa te. Bafrais de mission baosala yango nini? Baprime Kabila beto ayebisi: j'ai consommé 50 millions dans mes voyages, ekoyela biso 1 milliard. 50 millions ezala apesa pepe. Denis Lessie akende kuna 200 kaka. Nayebi te soki yo dame déjà ko. Non, nakete banda Fatshi akoma président, non, nakoma présidence te. Abenga biso te. Yo moto yo ozoluka poste yango na makasi. Natanga. Okoma osala yango bamenace boye na makasi mpena. Natanga na Europe, j'ai un master en communication politique. Natanga na Lyon, en Europe. Naza na diplôme ya baaméricain ya leadership and bonne gouvernance, ngai na Blue World University. Natanga na Asie epai ya bachinois, j'ai un cabinet de coaching senior. Naza na trois diplôme ya minene, mais na chômeur. Ozoluka sikoyo mosala na makasi. Bolingi nasala lokola kunda, boya konégocier na ngai. Naza nanu awa, naza nanu awa, je suis encore joignable, touchable, atteignable, mais naluka boulot, naluka boulot. Eza mboka na biso ti bapesanga boulot et puis ngai na baclé. Moi, j'ai battu campagne, j'étais le directeur de campagne ya Zeras Rubero na Est. Via bima 6e, abeta Paipai, abeta nani, tobeta bato nyonso. Osala campagne ya Ruberwa? Sur 33 députés, sur 33 candidats président de la République. Yo osala campagne ya Ruberwa? Abima Est mobimba ezalaka secteur. Yo osala campagne ya Ruberwa? Rubero moto asalanga ti. Moi, j'étais 10 ans, 10 ans conseiller en communication ya Rubero, azomona nga. Nasalela ye, nalata elongi na ye liboso mpe nsima, nalata mpe abima 6e. Rubero wana, Kabila, vie nani, Palu Nzanga, Mobutu, moluba moko, docteur moko autaka Kashala. On avait un cinquième là, Jean-Pierre, oh, Bemba de deuxième, pardon. Jikaka, Bemba, Palu, Kashala, Nzanga, Mobutu, sixième Azarmand Rubero. Parti nyonso ya Est, ngai. Na 2011, moi, j'ai battu campagne pour Joseph na 5 chantier awa, nalala bachantier, na organisa biloko nyonso ngai. Sikoyo olingi osala mpe mpona Fatshi, donc yo oza sans constance, yo oza neti mobake, oza neti mobake te. Donc yo oza kota ezwi place bakolokota yo, bazwi. Un expert, bozoluka baexpert, c'est celui qui a déjà passé plus de 1000 heures na domaine moko. Badomaine ya baprojet na ngai nayebi. Omoni bato osala, soki président alingi apréparé 2023 na kimia, nayebi te soki vidi akenda to ndenge nini, apitianga place ya vidi wana, chargé stratégique, ou bien atianga kaka na équipe. Je prépare les élections, Fatshi gagne sans problème. Nayebi biloko wana lokola baverset biblique. Un message à la nation qui vous a suivi. Peuple congolais, tolingana. Tokolinga mabele ya Est te, toyina bato ya Est. Tokolinga bayo nani mabele ya Bayombe te, toboya Bayombe. Il faut faire attention avec ça. Motu moko ayebisaka biso ntango tozoya na Kini, ntango tomata avion: bozala bomoko. Soki boza bomoko, bokosenga mosala te na Kisasa, mais soki bopanzani, bokotambola na baCV. Lelo tokoma otambola na baCV, tokomosenga kutu epa Peter Tiani, baba Tshisekedi, pesanga mosala. Moto yango aloba bongo oza nani? James Kabarebe. Nani? James Kabarebe. Ye nde moto andopesa bino toli? Conseil ya suka: tomata avion, esika bokei, bozala bomoko. Soki boza bomoko te, bokosenga mosala. James Kabarebe ana associé na bino, bino bodéfendre baintérêt ya bacongolais to baintérêt ya James Kabarebe? Te, azali kaka coach na biso. Coach na bino mpona baintérêt ya mboka to baintérêt ya? Non, parce que eza lokola yo ozolala na se, mais mate mbeto ya bana ya ndako eza en étage, mais bato ezoningana, okopesa mpe bapeti boningana kuna te mpo bokwela yo ti. Intérêt nini James Kabarebe aza nango ya kokotela bino? Soki Congo epanzani lelo, d'abord baréfugié congolais bokimela, tokimaka na Rwanda ti. Souci na bango, Congo ezala développé mpo bango mpe babonga. Sa bato wana bayebaka te. Je te dis la vérité, ils ont intérêt, le Rwanda, le Burundi, la Tanzanie, l'Ouganda, Sud Soudan, Centrafrique, Congo Brazza, Angola, Zambie, tous les pays limitrophes ont intérêt que les choses se stabilisent ici. Vous allez là-bas à Kinshasa, soyez unis, sinon bokosenga misala. Parler entre donc RCD pene ezalaka solo ezalaki ya barwandais? Bango nde bazalaki baallié na biso principal. Bango bazalaki baleader na bino? Te. Finance bino, bosama. Coach, bacoach. Bozala bino bano na baétranger mpo boboma bacongolais? Bango tout, chaque parti, Bemba asala na Museveni d'ailleurs, plus ou moins. Ata biso omoni biso yango wana omiki MLC ezalaka sous-traitance RCD te. Ebanda nde epa na biso ere tobeti kazini, le général ougandais engaka yiba badiamant na banani. Ere tobeti ye nde na kanda wana acréa MLC, apikola pikola quelque cas. MLC créé par un général ougandais? Oui, Kazini, général Kazini nde kombo na ye. Ezalaka Bemba te. Bemba ye mpe ayaki akopa ye mpe koluka bulo, nde batipa na barécupéré kaka na aéroport ya Ntebe. Balobi: yo okóma lisusu te Kisangani, tolingi tobunda, soki torécupéré yo, okóma mokonzi kuna. Nde babenga Bemba asala mitingo, masasi tobengana bango ti bake baikela, nake kobatama na Gbado. Moi, j'étais dans la réunion oyo tosala accord militaire MLC na nani, na RCD, mpo toya na Kina. Ba sous-traitants na biso. Tous les cas de Dieu Merci sont venus du RCD. RCD, les sous-traitants de Rwandais. Non, biso toyaki bato toboyi tokende na bacamp réfugiés. On était des petits, on était des gosses. Oui, mais ramassés par des Rwandais pour attaquer votre pays. Ramassés te, eza cop. Est-ce que vous n'avez pas trahi la République en travaillant au service du Rwanda contre le Congo? Si vous pouvez parler aujourd'hui. Vous et les Robert et Non, si aujourd'hui on peut avoir un semblant à démocratie, pour biso tondimaka plan wana. Vous en service ya Rwandais. Barwandais baa petit na biso. Bango bazalaki baallié, bango nde baza na expertise koleka biso. Il faut kondimaka. Bango bautaki déjà baexpertise na bango ya bagénocide, bayebaki déjà eloko oyo. Balobi batia biso poids. Banda kolela mpa na biso ntango maréchal azalaki. Oyebi ke maréchal était difficile. Basakana na ye ntango maréchal avait 35 ans, non? Jour nabeta lisolo, bato mosusu bayokanga mabe. Nalobi mokongo moko azalaki akomatisaka, napesa conseil wana, bayokanga mabe. Mais je voulais dire la vérité. Baluba, bolataka baweston te, bokota na la police, bokota na armée, bobongisela Fatshi mandat. Toboyi batracasserie, konyokola population. Talaka babogar lokola yo olati béret sikoyo ya rouge, yo kobeta ya vert, elati koto, olati sukutu, otelemi na aéroport ya Njili. C'est ça. Mboka mobimba, bilenge tout basalaka armée, sauf na Congo. C'est pas normal. En Chine, tu ne peux pas dépasser, tu ne peux pas faire des secondaires ce que ça armée. Europe, États-Unis même, sauf ka biso. C'est pas normal. Tosala mpe armée, baluba mpe bosala mpe armée. Bokende te kaka bajeep ya noir, baconcert te, bosala armée. Mboka baluba basali armée, lobi ntango président ya Est aye, baest bakomi kosala armée, lobi Équateur ezongi. Finalement, armée faut ezala républicaine, ezala ya mboka, ezala ya les tributaires. Mais on va se respecter comme ça. C'est comme ça qu'on va se respecter. Vous pensez que comment on va faire? Comment on va se respecter? Comment? Ça ne sert à rien de vous plaindre. Oh, balobaka kaka Kiswahili na état major, balobaka kaka kota mpe kota kota, bokoma mpe 40, bokoma mpe 50. Ere baninga bake kodame mvungure, bazoloba Swahili, bino mpe bokobeta mwa lukai te. Faisons de l'armée, entrons dans l'armée. Bagasi bakenda, bagendarme bakenda. Vous aimez trop les armes. Ata otubeli, okomi révérend, prophète, soki ozalaka ndoki, obosana te ndenge babetaka kaki quand même. Monsieur Barnabé. Nga na réserviste, nga na réserviste. Monsieur Barnabé, merci.